Mpe baya na émission ya ndeko ya Fally, oyo ndeko ya Fally adéranger bango. Toke na casquette wana. Mission na ye vraiment accompli na ndenge ayemi baalbum na ye, na ndenge asali mosala yango wana. Soki moninga asali mosala kitoko, faut koféliciter, faut kobetele maboko. Sur le plan ya vente, sur le plan bachiffre na lelo, c'est le Congolais qui vend plus, c'est tout. Soki osala eloko, elengi nango ya koteka, musique ya commerce, ya business. Donc Fally te koleka Dadju? Koleka okoti Dadju. Koleka nino baba Congolais. Ah, bokoma okotisa bango te, bon. Premiumbeat.com. Bonjour, bonjour, bamaster tour ya Michigan, basi na mibali. Nalingi nayebisa bino kaka tosoutenir Arnold Mido, Mr Sapis, na kati ya États-Unis. Yango wana nalingi nayebisa bino tos'abonner mingi mpona kosoutenir Emergence TV, Emergence One TV. Eza na kati ya Kini, eza eloko ya mboka. Parce que le journaliste n'est pas outillé pour yamba ba musicien. Aza na ba outil te. Aza moto ya Branham, akeyisa makambo ya Branham. Na Branham bapekisa politiki te, bapekisa bango musique ya mboka. Atika yango, le manque ya professionnalisme. C'est une émission sale, trop sale. Na kamwe kutu ndeni faire ase contenir ntina suka asisi mpe émission yango bongo. Bonsoir, maman présidente Claudine Louyeye, incomparable, bisous. On dirait artiste aki choqué. Oui. Ti kotuna ye oyebi nana. Non, mais elingi elakisaki aye aza na matière wana te. Na ezo te comprendre. Abengaki Depol Beya te, po bango badepol Beya moto babimisa bango, baIsrael Mutombo na ba, bon, baa mpe bafui na ngai ya si ntango nazali na Africa TV. Si bale na nsima ngai na chef ya baanimateur. Tokolobani awangani nana to ayebi nana te. Bon, ça c'est du Wenge, hein. Ça c'est wana eza ba bêtise ya ba Wenge wana, nakota kuna te. Moi je suis pas bas là-bas, na trop bas ndenge na niveau wana te. Niveau nde nini akoyeba mpe? Te, wana eza bassesse. Te, wana eza wana okendaki na wana ya bassesse. Eza bassesse, aza motu te. Bon, luka olingi na valide, ayebi ete. Akoyeba mpe te. Ok, ye mare alia. Nga nde nayebi mare alia. Osokutana na ye? Non te, me nayebi kombo. Oyoka ye wapi? Na musique. Tola preuve. Nana nde aza na ba nana nde aza na bakata nzembo ba succès bo oyebi te. Ayoka banzembo nana. Ok. Faut ayoka yango mpe po ayeba ye. Yo oyebi Silia Ombre Jaune? Silia Ombre Jaune. Oyebi yango? Oyebi mwasi ya Ferre? Ah, ok. Parce que nayoka musique ya Ferre ndenge abwakaka problème nyonso, ozalaka na Ferre opo mopasula. Nga Popol, vraiment nana problème na Ferre te. Ferre nde ana problème na nga. Ferre akóma na problème no nde eza musicien, oza chroniqueur. Justement, parce que nga nasala émission moko na Olivier Chimanga. Olivier Chimanga, période wana banda otravaille na Ferre. Tu crois que tu sais que Olivier Chimanga asali pour ceux qui ba trois albums à Ferre, je pense, si je n'oublie pas, trois albums. Et na yamba Olivier Chimanga, bapropos Olivier Chimanga adéveloppa na plateau nanga et dérange Ferre, parce que Olivier Chimanga alobaka nde bakenda studio wana, ye moto asala musique nyonso, Ferre ayaka kaka koyemba. Tosolola, akatelanga telefone mo nani, Vasco. Ntango akatelanga telefone, oh, nzoka ntango akati, je crois que Ferre moto anopusa pembeni na ye to ye moto anopusa pembeni na Ferre. Na rappele, ntango na rappele, ayambi, namoni amati sikoyo ton nde na gaze nga se, oh, yo Vasco, eza mbasuka yo solo nanga boye ndeni tosola na okati nga telefone abiso. Oh non, bosoli mabe après nabi, oh, nani yo na Ferre naki na bino. Mais c'est pas pour autant que ndenge ye Ferre azwa décision oya na plateau na nga te que moi je peux me permettre ya odéranger carrière na ye. Non, liberté na ye. Soki oya te, aye obi, nga nasala badémarche. Nga kande na poto. Peut-être kanda na ye eza kaka ndenge kaka ya plateau, ndenge ya fallait Ferre azala invité na ye. Bon, nayebi te ya ndenge ya répondre pe seulement. Tozolanda kaka audio. Bandeko, bolike video, bolike la brine d'éternel eyokani, bolike video bafa. Nga nasala badémarche ya kobenga Ferre mpona yamba ngai. Après lingala nokatela ye Vasco na Ferre na ye na Vasco. Après wana kutu ntango na esco poto, bata eleki lisusu, nazwi telefone, nabengi ye. Ntango nabengi, ayambi ngai, bengaka ngai su te. Wana ozwi Ferre ye mo lisusu. Kobengaka ngai su te, obengaka fwani. Lelo nde bato bazotraite yo warrior, journaliste afali, journaliste mo travaillaka mpona Fally, oza wana mpona Fally, mpa na kiti na yo to na plateau na yo. Motu Fally akoya na ye, atumbi ye, bakotumbe na plateau na yo te. Preuve ane esele yo atumba Fally, émission eleka te. Yango eza parmi bacause oyo na sele bosola su te, mais otika Olivier Chimanga atumba Ferre. Bon, sele yo atumba Fally, non, c'est déjà faux. Na émission oyo eleka, sele oyo afinga Fally te, atumba Fally te. Oyo eleka te. Kofinga te, kotumbaka. Kotumba oyo eleka wana, atumba Fally te. Il y a eu juste une parole oyo ezalaki bien te, mais aloba yango mpe na Fally te, je te le confirme encore. Yango étant que master na ye, fallait na sauver image na ye, nasolola na ye eloko wana ekota to ekota te. Abinanga soki bokoti yango te, bolekisa émission na nga te. C'est celle oyo qui avait décidé que émission na eleka te. Mais ye moto alobi makambo apropos na ye. Oui, mais bino baprofessionnel bolobaka nini? Les propos tenus. C'est ça. Non, lokuta bafansa kala. Abri ya Chimango tika kwa. Senga mais Chimanga finga te, Chimanga lobi. Selo afinga ye. Oui. Ah, Oui. TV mpaso selo aza papa mobumba, aza afinga moto na TV. Te, kenda. Bino afingi Fally te. Te, afingaka Fally. Ye moto okoti Fally te, Fally te. Kasi yango yo moto. Alobelaka Fally te, alobaka, afingaka maloba na aloba Fally, ezalaka ya Fally te. Sikoyo tokopona barage wana ya Ferre nde akoka oyambo te na telefone. Yango lelo komano pour Fally Ipupa 100% nde bakoloba batraite journaliste ya Fally, journaliste ya warrior peut-être. Bon, après motema mabe ya motu, tokokota na kati te. So lelo baotraite nga journaliste ya Fally, mona moto atraite oyo alingi. Mais lelo eteke professionnel, tokoloba earrangeaka yo devant invité na yo artiste monene lokola Fally, aobengo cousin en pleine émission. Donc bacousin baosala émission et puis bobengana bacousin plus de trois fois na kati ya émission. Eteke professionnel, earrangeaka yo? Du moment où ezotambola likolo, ezopekisa nga te na poser baquestion na nga, ça m'arrange, c'est dérange. En fait, ça m'arrange. Bato baza contre Fally quand même, baoyebake so okende na émission ya cousin Fally quand même. Mais oui, yango na pose, oye na émission ya ndeko ya Fally, bato combien baya na émission ya ndeko ya Fally oyo ndeko ya Fally adérange bango? Toke na casquette wana. Bon, on peut comprendre que Fally lelo, c'est lui le numéro 1, mais quand même okoyamba motu na émission, totune 300 fois kombo ya Fally, non. Fally numéro 1 nani? Olongosa nde kosala wana. Te, totuni juste, otuni ba question. Kokotela numéro, kokotela molongo oyo te, kokotela molongo oyo te. Yo question. Migi, nasaka longwa na molongo ya bato basufwaka. Biso na bato baotala biso. Ozala kotala basufwaka te, olala bien te. Oza popole mopaso, akosufina makambo, aza na misie te. Te, bato. Nga onga nazwaka ekoki. Omoni bato mosusu. Yo eteke journaliste, olobi Fally numéro nde teye biso ngo te. Bapreuve yango. Sur le plan ya vente, sur le plan ya vente, sur le plan bachiffre na lelo, c'est le Congolais qui vend plus, c'est tout. Soki osala eloko elengi nango ya koteka, musique ya commerce, ya business. Donc Fally oteka koleka Dadju? Koleka okoti Dadju. Koleka Nino, baba Congolais. Ah, bokoma okotisa bango te. Bon, ok, Gims, Dadju, Nino, Fally quatrième. Otie Fally quatrième. Arrangé. Bon, la famille, bolike, bolike mwa récréation moke, nazotiela bino mwa image moko ndenge bayambaki Ferre awa na Paris. Merci beaucoup. Na Paris, nga naza na Allemagne. Mission accomplie, mission accomplie, mission accomplie. Il y a rien à dire. Yeyo fe yeyo moko atombolo, mission accomplie. Yeyo akoti na voiture le plus cher. Voilà la famille, ndenge bayambaki ye vraiment, balobi amati na motuka ya monene. Donc mission na ye vraiment accompli na ndenge ayemi baalbum na ye, na ndenge asali mosala. Yango wana soki moninga asali mosala kitoko, faut kofélicite, faut kobetele maboko. Yango wana toza wana mpona kosoutenir, mpona kosala bapromotion ya dynastique, mpona kotelecharge yango. Bandeko na nga, tozotya toujours, nazongela après, tokoleka mpona sisa vos nde na kokotisa invité. Merci. Mission accomplie, mission accomplie, mission accomplie. Ya narianga ti yeyo mpe yeyo moko atombolo, mission accomplie. Yeyo akoti na voiture le plus cher. Voilà, toleki, tosisa audio, etikali ya pepe 2 minutes. Bandeko, bolike, bolike vraiment, toza awa. Ouais. Non, biso otuna yo, ngai osala moko arrange nga te. Après nga na osala ka mosala. Nga na osala. Obi nga na linga na osala mosala na nga koni na yambi comme invité. Zela, après c'est Zela. Gims, Dadju, Nino, Fally, Héritier. Fally devant yo, Popol Mopaso, na début émission olobi Héritier ana top. Lelo oyo Fally devant yo. Héritier otuna ye album nini oyo ezosala succès na Kini. Ye moto akendaka Kini azonga. Fally na mpo na nga na koloba kosa bacongolais ke bina file. Yo komi Non, nayebi mpo na nga. Mais point de vue na nga. Mais point de vue na nga. Obi kokoselaka nini? Obi kokoselaka nini? Na yambi na sisi kutoloba. Vas-y. Mpo na nga, ye mpo akoloba mpo na yo. Sele mpo akoloba mpo na ye, Lukambula mpo akoloba mpo na ye. Emmanuel Lukambula. Siko mpo na yo, mpo na nga, baloba yango, baloba yango mpo na nga akosa te, baloba mpo na nga eza X. Oh mais to na mpo na nga, na croire que akosi nga mpo na nga naomona ke album ya Héritier ya rumba yango te na actualité, yango te na succès, mi ange mi démon. Mpo na nga namoni akosi. Pourquoi mpo naloba mpo na ngai akosi? Ape moto akokosa. So mpo na yo ozalaki devant ye ntango ayebisa yo bina fili, mais lala o reconnaître que Héritier moto album eza na visibilité ya na actualité, ezomemi partout, mais otika na oka bongo. Yo oza sûr que nga na Fally totambola kote moko? Mpo na yo aloba vrai. Pose nga question na pose Fally. Album nini sikoyo ya rumba oyo ezocartonne na Congo? Mi ange mi démon. Mais devait invité na korencontre te. Na pose question, yo oza sûr que nga na Fally totambola kote moko? Émission esili. Merci na bato to balandi biso. Voilà la famille, wana ezalaki vraiment analyse na émission oyo musicien na biso asalaki na émission na ye. Voilà, yango wana nde sikoyo basalaki analyse wana pa bapaul. Mais tala baréponse, bareproche kuta ezalaki mpenza ya mingi, ya makasi. Tokati kaka ndambo wana oyo totie yango wana. Toza awa, toyambi invité na biso, papa Emmanuel. Papa Emmanuel, nakanisi oyoki bavoice et puis meka nanu koyebisa biso. Nzela, bonsoir nao papa Emmanuel. Nzela, nzela na nzela, natya main libre, hein? Telefone oyo. Bonsoir papa Emmanuel. Bonsoir, bonsoir la diva Silva. Bien papa Emmanuel, vraiment apesa bandeko nyonso bazolanda biso na aire oyo partout, bakolanda mpe même après. Ah, bonsoir na biso tout, la grande famille, la Chine, hein, na bagaulois, na bagaulois, soit gladiateur, biso tout. Bato baza na oyo baoya nsima, napesi nyonso bambote. Mbote mpe na ye mei Karine Mokonzi. Donc esika azali, ye mpe azwa ye losako quoi. Merci. Nakanisi papa Paul oyoki mwa audio ya moke mpe oyo yanola biso mpe kaka banouvelle, ndenge nini tokómi na niveau nini, na ndenge mpe natie mwa extrait wana ya video wana, ndenge bayambaki le padre. Tala kaka ndenge elekaki. Ah oui, actualité oblige, actualité oblige. Hier, bazali na soirée moko babengaka night club quoi. Ezalaki na Enigma club moko monene ezalaka na ville wana na Kinshasa. Bazali na Enigma kuna. Ah, donc eza awa na poto te, hein? Eza na Kini? Eza na poto te, eza na poto te, aza na Kini. Kolo espace ya Enigma nde apréféraki asepe na album, ayebaki artiste aya bacélébre album elongo na bafani na ye mpe na bato bazalaka attaché, bapartenaire ya Enigma quoi. Nde bayaki kuna, okamaki yango, batiaki deja na bafiche na spot bazalaki wana. Ezalaki kaka 100 dynastie, babetaki tous les 18 chansons kuna. Et artiste azalaki wana, bapesi bangoli bachampagne en communion avec ses fans na bapartenaire ya Enigma. Bayambaki vraiment kitoko makasi, donc mosala ezokende bien papa. Oui, ça. Donc ezalaki eloko moko bien, esali retrouvaille, esali mpe kitoko et puis asongi. Donc c'est juste ça. Azokoba batournée na ye médiatique. Je crois déjà dimanche oyo aosala susu émission moko peut-être, et puis semaine oyo ezobanda ou bien dimanche oyo, ça dépend kaka na ye moko na Sony ndenge bafixe. Déjà générique na biso ekoyebana, ekobima déjà, version clip ebima déjà. Donc je pense bien semaine prochaine esilaki, tokoki ozwa yango. C'est en fait ça les actualités à jour. Et puis orchestre et tout, baza bango bien, bato tout baza bien. Orchestre eza mpe toujours na monde ya barépétition mpona baconcert oyo baza nango, parce que déjà le 8 mai awa fo bakende déjà Nigeria, na Abuja, mpona grand concert moko ebetama kuna. C'est en fait ça. Vraiment namoni baprogramme. Après mpe wana ezalaki programme. Ensuite eza mpe kaka conscientisation na bafana. So otali miniature, asepeli na miniature na yo, osali titre moko bien. Donc tozosenga kaka na bafana toujours bazala toujours, tozala toujours à part, tozala jour. Donc album sikoyo nde ekomi na quatrième, ekokisi quatrième semaine nango, c'est-à-dire lokola un mois. Donc to maintenir, tozongisa album na biso na vente, na top vente, ndenge tomaintenaki yango pendant 3 semaines. Na quatrième semaine torelâche bango. Osenga ke tozonga, tobanda zéro, compteur à zéro, comme si nga na yo kuna tosombi nano album te, tobandela so kosomba. Ezala intéressant sur Amazon, tosomba sur Amazon. Soki ozosalela telefone Android, okosomba na Amazon France, eza bango kaka na 10 euro 99, donc c'est-à-dire 11 euros. Bato baa na Afrique baa na difficulté, eza na valeur ya 12 dollars. Bokoki otinda na bareseau na biso toza nango awa na niveau ya France to Belgique. Oyebi ndenge tozalaka organise na kwa bagaulois, otindi, basomeleli yo, batindi yo na format MP3, parce que achat moko ya album online vaut 1500 stream. Tobosana bacalcul wana te nde toyebisaki bino. Et puis baoyo basala iPhone, bokoki osomba directement na iTunes France, eza na 22 euros. Eza facile na application wana mpona iPhone, 22 euros, otie carte crédit na yo. Donc eza baprix moko ya cher te, eza baprix moko oyo tosepelaka nango, osali na yo eloko eleki. Donc pour notre artiste oyo tolingaka mpe mpona œuvre ya kitoko apesi biso, Dynastie. Donc tobandela ndenge tobandaki, tosalaki challenge, tosombaki, tozalaki toujours parmi les cinq premiers na Amazon, na iTunes. Donc tozongisa, parce que quatrième semaine tolekisaki, tolemisaki. Je comprends, tozalaki concentré na royaume Kunga, tolingaki tomatisa yango bachiffre, c'est normal. Mais tozala partout, tozala vraiment sportif. Eza te soki clip ebimi, tobosani option mosusu, non. Tosombaka, toyokaka na baSpotify, na baDeezer, et puis totalaka mpe clip mpona komatisa bavue comme toujours. Donc c'est notre travail, l'artiste asali déjà œuvre ne, totiaka ye pression, obaeve umeli soki album, apesi biso album, tona biso toconsommer, consommer yango de manière légale, toconsommer yango, tosomba, esala mpenza kitoko mingi. Donc c'est en fait ça. Bon, nayoki audio na yo wana mpe eza accessoire, parce que wana yango tiango ebandeli te, wana eza baaccessoire. Vraiment, papa Emmanuel, eyokani. Toconsommer nanu mosala nanu liboso, après toke na baoyo. Nayoki audio ya Tintin wana. En fait, les jeunes hommes ya nango normal kolanda raisonnement na ye, eza eloko moko etona te. Bato nyonso bayebi ke azalaka po Fally oyo tobengaka Miss Bandal, aza motu na ye, c'est normal. Ntango akoya koboyani kaka na ndenge ya GDG, ndenge ezala, akoya kosala baagitation na ye, parce que baza na actualité te. Émission na bosolo na polémique, soki ya politique plutôt, oyo artiste alekaki, balingi kos'accrocher nango mpona basekwa moto aza daa na kunda. Po ye azofinga neti émission wana, azofinga émission wana, nayebi te pourquoi. Nakokoma déjà, moto aza na kunda, eza lokola nini, Lazare déjà akoti, aposa kuta kosekwise te. Déjà ndenge Innocent alobaka, taba esi akufa, eske tokobome lisusu? Déjà moto déjà azalaki ya kokufa, aza déjà kokufa. Baza kos'accrocher na émission wana mpo akoforcer kozongisa moto na bango na actualité. Et puis tala sikoyo bapoint oyo batelemi, ya bapoint moko banal ole, baya kutu koloba kino bata grandeur ya esprit ya artiste Ferre Gola, ndenge asololi kitoko mpona motu na bango. Bakotelema esika mwasi, babazoba. En plus de deux. Bacomprendre langage ya maturité oyo artiste aemployaki te. Tolobaki yango jour wana, jamais moto akoki olobaki nayebi mwasi wana, akoloba yango jamais. Okoma koyeba moto yango plusieurs bato bazocomprendre kaka sens te. Omona ke baza babourriki kaka oyo bato wana, kaka bawangila, bazala kaka bamaturité, kaka bana mike. Kobanda na moto azwaki na plateau wana, ntango azoloba ke ayebeki ndenge bayokaki banzembo te, ça c'est quelle réflexion? Question moko eza direct, oyebi ke akoyeba ne est ce que ayebi date ya moto yango abotama? Akotia attention na ye na yango par rapport à quoi? Pour gagner quoi? Parce que soki oya koconfirme biloko boye na plateau, ezobimisa ridicule. Ntango oya confirme baki oui, nayebi ke feti nini, oh, soki olandelaka bango, donc yo mosala ezala tolandela neti na bango. Il n'a pas ce temps-là, l'artiste a beaucoup de choses à faire. Azalaki na mosala, aza na bafamille na ye, aza na orchestre agéraka, aza na baaffaire na ye, atongaka na mapangu, aza kotalela promotion na ye. Aya oyeba makambo ya anniversaire ya songolo pakala na ligne, ça va l'ajouter quoi? Est-ce que la femme là aza artiste? Est-ce que aza soki na toa bato bayeba? Vraiment. Ndenge nazala, voilà, réponse eza claire: ayebi ye te, ayebi te makambo te, mpe etali ye te. Et puis alobaki mpe bien, bakoki kolandelaka makambo ya bato te. Tosuka makambo ya musique, nalobeli makambo ya Lifa parce que aza artiste, esili. Makambo na ye etali oyo etali vie privée na ye, nini etali nga na rien. C'est en fait ça le non-dit. Donc bato baya na bwanya bacomprendre, mais bato oyo baza kaka koforce actualité mpo bazongisa kombo moto wana na réseaux sociaux, moto baza kos'accroche, aza bato baya na matanga, bazoyeba kocréer actualité ndenge ya kozongisa, baokoka te. Oyo balobela répétition na bango, artiste bango asalaki soki Patrice, soki Patrice bapousse, bafani na bango bakotala yango ti lelo. Ebima déjà esala soki 4 semaine, soki combien de semaine, eyaka na ba 300 000. Oyo balobaka, bafani na bango bakende kosomba album na bango, to mpe artiste na bango asalaka clip ya banzembo asalaki ya rien. Bango bazwaka kokangama na actualité oyo mpo baforce. Baza na mpasi mpe baa na nzala, baa na perte ya créativité, donc baza ya kotuka. Omoni, ezotinda bango bakaka babiso baboye. Ntango azoya azoloba, oyo azolobela soki elobani lisusu, yango alobaki kuna oyo bomonaki ya ntina oyo apesaki kuna su comme exemple, alobaki suku. Nani kaka, nani, Popol yango, Popol yango. Donc alobi kaka ke Ntango azoboya émission ya bosolo na politique. Alobi ke ye soki azalaki manager ya équipe na biso ya nani, ya Dynastie, yanga asala yango te ke akende koleka na émission. Aza aventurier ye déjà. Omoni, bato bazala facile ya koloba. Déjà akotya nani mpona abule? Déjà azala manager na vie na ye na ndenge azala déjà akotya nano nani na vie na ye oyo akotie mpe azwi résultat bien. Koloba eza facile. Ntango azoloba ke ye aza professionnel, wana eza émission professionnelle te, tout ça. Abanda kos'identifier, asalaka chronique musicale to aza animateur ya musique, amekana kosituer. Omwaka ozalaka otepatepa tepatepa. Et puis de deux, ye ntango ayoba likambo professionnel, aza na brevet nini ezopesa ye audace wana oseka aza professionnel na kati ya animation culturelle to chronique musicale? Aza na brevet? Vraiment. Pourquoi oya aloba biloko na basentiment, oyo utiliser baterme moko par loisir? Eloko nini asalaka na YouTube nyonso? Atie caméra wana, avandi ayo baartiste. Eloko nini asalaka sikoyo ya différence oyo ezodifférencie na kiprofessionnalisme? Et puis papa Manuel, na kati oyo maloba te, après kobeta susu eloko moko ke ye kutu abengisaka Ferre akende na plateau, mais Ferre aboya eputa, asalaka dépense. Bon, na comprendre place wana te, pourquoi alobi bongo. Azalaka na kanda na ye peut-être ndenge abengisa ye to koma. Ferre azooblige aleka plateau na ye. Ntango ye moto oyobima déjà moto atendance ya X, siko Ferre ayosala nini? Ayosala, oza moto ya X ya monde ya musique. Monde ya musique eza soki déjà osala, os'affiche, olakisa kanda, siko nga na yo oluka nini epai na? Je n'ai rien à chercher là-bas. Ah mais c'est clair. Mais sikoyo soki artiste aboye, artiste aza libre, achiffre, aza na liberté na ye. Yo moko olobi manager, so ozalaki manager, onga opekisi akende wapi na bosolo ya politike na? Bon, sikoyo soki mpe manager ya Ferre alobi namonaka ntina tokeba popo, sikoyo osali epaso yango. Bon, ye moko apesi exemple: so azali manager, azalaki napekisa artiste akende na bosolo ya politike. Bon, sikoyo ya tour na ye mpe, ntango sikoyo manager azalaki epoke wana mpe, soki mpe moto abiro afika mpe alobi na ye oke kuna te, oyo aza moto ya l'autre là, sikoyo problème sikoyo esali epaso yango, andima mpe te. Donc ye aza moto ya liboso ya koboya bosolo na politike. Mais aza moto ya liboso ya koboya kondima ke ye mpe bakoki oboya ye. Mais c'est clair, ye émission nini asalaka ya malonga kuna? Namona yango mpe te. Vraiment. Ngai mpenza nyonso toza boye, émission nini asalaka kuna ya malonga tomonaka te. Eza kaka na biloko moko balukaka, balukaka, balukaka. Donc eza faux débat moko kutu ya kopesa crédit te. Namoni ye nanga ezali lokola mwana moko asumbi na ye na bilamba, olatuluka baparent basokola ye, bandimi kaka ofanda na bosoto na nzoto na ye. Afandi mpe wana, azosala mpe sango deya asumbi te. Sikoyo moto ayambi ye, azoyoka solo, ozo comprendre te solo ezowuta wapi. Moto mpe abebisi bosoto wana na bilamba na ye, azoloba mpe te, afandi na ye kaka sango deya te. C'est ce qui s'est passé. Donc chroniqueur azotuni, obeke chroniqueur wana ayambaki baza azala mpe tente ndenge azosongisela nzela, azongisa mpe te oyo ndenge nini ozoboya, azobete biloko ye mpe kuna na inconscience ye nyonso. Avandi bayambulu odireke, azoloba makambo ya bien, azolobisaki wana confort na ye, ondire aza na moto malonga mpona aza na bosoto na nzoto ne kuna, azoyeba te ke asungi deja. Donc eya babiloko moko, eya bato moko baza na problème, baa na problème, baluka na manière tout kosala plaisir na artiste na bango. Bazoforce mpo baa na conscience, bayebi te baza na perte de vitesse. Artiste na bango fe te, alors bazoluka kosala plaisir na ye, bazosala forcing po ayebake moni kutu na beti moko mpo ezongisa. Donc mais artiste bango na conscience nayebi ke mobulu eyo eza te, boconvaincre esunga te. Donc c'est ça, ya bango simple. Sikoyo eloko moko kaka nasepeli yango, eloko moko obeti ke consommer bato oyo basombaki nyonso, bozongela compteur ya zéro, donc bazongela lisusu. Est ce que oza nango vraiment sûr ba ndenge promotion ndenge ezali mpe mosala, bato mpenza bakoaccélérer nango, bakokota mpenza kitoko, bakosomba bavolontaire? Album eza ya 18 titres. À chaque fois clip ebima, ezopesa susu motivation ya sika. Omoni ndenge baloke système eza bongo. Donc par mois tobandoza toujours des clips, des clips, des clips, ebando ezongisa bato kaka na envie. Lokola ndenge toza boye, ntango ebimaki, les trois premières semaines, tous les Gaulois et Gauloises, félicitations, parce que ya biso tu toloboyo moto ya motu ya biso nyonso, apparemment nde tosololaka biso na biso, nde toyebani ya biso, presque biso to wana na équipe na biso tosomisomi album ata 10 fois, 15 fois, toza wana. Ah, ok. En tout cas, vraiment, eza idée, eza ba idée ya bien vraiment mpona ko Kaka ba 11 euro, 11 euro, 11 euro, obimisi loka 120 euro na osombi album soki 7 fois, c'est combien? Ya bango bongo. Donc tozosomba batindeli yango na bachroniqueur, baninga mosusu na Kini, totindeli bango po anini baluka kokotisa, parce que CD eza te, bakende kopesa mpe ba DJ babetisa. C'est comme ça tozosomba, tozopartage yango en ligne, parce que c'est l'achat en ligne. Donc lokwa lelo mpe nage navandaki na nga boye, namoni, ah, na kati na lelo natai susu boye, papa nakoti, nasomi na nga 5 fois, nasomi 5 album, nasombi na partage na motu pa zwa album, zwa bato baza na possibilité te ya kozwa, opesi bango. Otali kolike, ah, nala fani na oyoki na groupe amotivé, mais aza na boma, nasali surprise. Vraiment. Zwa album yango. Donc c'est comme ça que ça se fait. Donc toza na na jeu na biso, code déjà topesaki, on se soutient. Mais eza mpe na baoyo baza na posa kosomba, baa na Afrique wana, mais connexion ezopose problème. Toyebisaki bango mpe c'est pas grave, totindi moko na bino, tosomeli bino, totimeli bino, et puis biso torécupéré lara na bino. C'est comme ça. Donc c'est que eza nango grave te. Ya tolobaki opération compteur à zéro. Donc ndenge tozosolola boye, toyebi déjà ke lundi toloba ndenge naza na album te. Donc naoki esiko esomba album. Donc oyo album ebimi nde dimanche lelo na minuit, e ebima sikoyo lobi nde na minuit, album ebima lobi na minuit. Donc lundi na bandisi osomba album. Donc tobandeli siko pour maintenir toujours, c'est en fait ça. Sikoyo papa Emmanuel, ndeni tokoyeba vraiment ke te ndenge vraiment ezokende, consommation ebandi lisusu, ezokende mpenza toujours en avant, okoyeba partir ya baachat oyo ezosalama ndenge ezokendela compteur ezomata. Ndenge nabombaka te, nyonso ezalaka na ligne, no so okoti na lien Amazon France, ntango album ebimaki, les trois premières semaines tozali toujours parmi les trois premiers. Tobandaki kobima awa, omona la dynastie numéro 1 en vente, numéro 2, numéro 3, mo ebimi cinquième. Stella Longo, bonsoir. Marceline Love, bonsoir nao. Tozalaki toujours wana, bien présent, toza koconsommer, kosomba. Ebandaki chiffre ya artiste ya album ebandaki obima wana, tobandaki ko kowelela place na Stromae. Omwa lelo Stromae premier, elobi ekomi dynastie. Ezalaki bongo. Mais sikoyo semaine oyo touti osilisa oyo nde mwa bato ekuwa bakoma efocaliser na Royaume Kunga na clip. Tobimi bimi na baclassement, moni yango nde esali bien te. Bato donc tozalaki départage. Yango nde sikoyo tobandeli compteur ya zéro, tozongisa album na biso na top 10, parce que eza top 100 ya vente na France. Artiste asali 3 semaines, azalaki parmi les cinq premiers, les trois premiers plus premiers pendant 3 semaines. Donc tu vois, donc toza capable lisusu ya kozongisa susu challenge wana, to maintenir baplace na biso. Eza kaka par amour, on n'a pas d'autre choix. Entre temps mpe na basukulu kuna tozocontinue kostreamer, donc dire eza te, évolue nango bien, match eza bien. Namoni mpenza bazozo balali, bazozo balali vraiment. Namoni marketing ya makasi mpenza, namoni vraiment, tomoni. Babundaka na société anglophone te. Bato bayebi business, bato bayebi marché, bayebi business, ezala baanglais. Vraiment. Artiste oni anglophone, donc badifférence ezali. Biso toya bato te, toza na pépinière moko ya France kuna, tokota kuna et puis tozosala makelele ebele ebele. Pépinière yango mpe pesi pesi yo bafeaturing, mais oke mpe mosika te. Omisiki nde esuki kaka wana. Disque d'or oti lelo okozwaka mpe te. Tu vois maintenant la différence yango wana. Mais biso sikoyo toya bato totyaka makelele te, mais tobose, mais tokosurprendre, tosurprendre bato to bomona le cadre mpena topesi honneur wana. Vraiment, faut mpenza honneur ezala kosoutenir makasi mpenza. Na bato te, mais tokosurprendre nde bato toza. Donc toyebi eloko nini tozosala, toyebi ndenge tokende nango, makambo eza bien, epesa. Vraiment, eza. Toyeba kaka na bagaulois na bagauloise. Soki oza vraiment fan ya artiste na yo, somba album et puis yoka album na Spotify, na baDeezer, c'est ce qui est important. Oki ozala fan te, ozala kaka makelele ebele na bagroupe, makele bacommentaire ebele na baligne, mais oza te na album te na ndako na yo, ata YouTube, ata mbotala clip, ozalaka mpe na mega te mpona kotala. Non, il faut quand même kose focaliser na eloko moko. So oza fan, oza mi carte bancaire, zala makasi, omoi otya mega, otalaka baclip na YouTube, concentre toi ata na YouTube, omataka ata bavue, obima utile na côté moko boye. Mais oyo aza na carte bancaire na ye, carte crédit na ye, sala effort mpe osalaka ata par semaine, osombaka ata album par semaine, osombaka album, ça fait du bien. Lokola bien oyo biso tolinga komela chaque week-end, ozosala sacrifice na nga, oyo nasombaka nga babouteille na nga, baverre to babière na chaque week-end, nasomba ata album na nga moko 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 moko. Au moins par mois osombi quatre fois l'album, obakiseli quelque chose na artiste. Ya bastratégie deya tolobaki. Donc lorsqu'on veut, on peut, lorsqu'on veut, on peut. Totiaki artiste ya biso pression to apesi biso eloko, consomme yango to eloko nde tolingi yango wana. Toza mposa te golo azalaki koto makelele koto oyo balobi boye te. Golo alakisa biso nano, sombi tosombi te, c'est ça, c'est ça que nous voulons. Donc en tout cas namoni makambo eza wo mpenza, nazomona vraiment makambo eza makasi likolo vraiment. Oyo kuta ebandeli, oyo eza ebandeli, makambo nanu te ebandi. Bato kutu baamona déjà eza makasi, mais mpona biso mona kati nde toyebeli nde makambo ezokendele. Vitesse agene badoya sikoyo air to chaque mois eza na baréalité nango, bakomela pema. Donc nde eza na g change chaque mois makambo nango, chaque mois vitesse ezomata kaka, vitesse ezomata, ta eza susu te. Ferre, mosala 18 chanson nyonso balobi nyonso kitoko, faute eza te, nyonso ematiki kitoko. Sikoyo bato mpe bakodongola dongola miso yango, donc balingi basala critique nango na bato sikoyo ya libanda, libanda ya bacritique. Bayebi na bango, bato oyo basala baanalyse critique wana, nayebisa bango, bango bayebi nano album mpona ebima elekaka na combien de temps avant. Osala critique, faut ozala technicien, ayebi qu'est-ce que c'est un album, comment est-ce qu'une chanson ou bien nzembo ezalaka composé, et puis nzembo, album mpona ebima to nzembo ebima elekaka na baétape nini mpona ekóma na produit fini. Bayebi te. Bon, omoni kaka sentiment, caméra na micro batie liboso na ye, ndenge YouTube ekóma na yango nzela motutu, omona motutu akóma analyste, motutu akóma na ye soki nini, babenga bato bakritikaka bamusicien facilement, motutu akóma. Omona nayo bato basali mosala na bango, oyebake na justice baye kosamba na YouTube, omoni Congolais mpenza kaka confusion na motutu na ye. Na bacouple, basituation ya bacouple, situation ya mwasi, omona moto azosema. Na kati ya réseaux sociaux. Moto azoyaka po asalaka tout l'effort, kaka alakisaka mwasi na réseaux sociaux, kaka po ka mokili emona kaka soki mpe ndenge nini jugement. Donc tokomaka koyaka na jugement. Eza baaventure wana. Donc moto afandi na ye mpe bien, oyebi te ke artiste nyonso so akoti studio, ekotaka mpo nasala eloko ya bien. Donc eyambeli nde edépendaka na bafani oyo bakoyamba yango to mpe public. Mais yo sikoyo oyebi, bofandi, oyebi ke ayebi mabe nzembo oyo boye te. Yo sikoyo oyebi ata babeti nzembo oyo na tempo nini, na temps nini, oyebi te. Mais oza pressé mpona kosala critique. Nga abenga bao bagigolo, ce sont les aventuriers. Bayebi bango eloko te. Baalingaka bao kaka basepelisaka monoko, epesa elengi, et puis na nsima batindeli mwa die boye, olobi bien, c'est tout. Eya yango eloko te. Ya na bapesa elengi, ayebi na ye makambo baloba te. Oyo bato oyo bayebi. Histoire, faut koyeba yango mpenza. Alukwa Kanza, bato bandimi album, bato baza na oreille musicale, basali témoignage, banatali makoma, batali musique. Lukwa Kanza, nayoka ye kutu kala, aza ne kaka. Asali témoignage, bapublie batémoignage, bareconnaître valeur artistique album. Ah bon? Ah bon, otindelanga yango ya biloko mosusu oyo ozomona bon. Donc ebimaki kutu te première semaine ali. Première semaine oyo album ya kaka oyo banosaka yango bango bafélicitaka. Yoki basali félicitation avec plusieurs artistes, Nathalie Makoma, Lokwa Kanza, basalaki ebele. Mpo nayebi ke baartiste mosusu bazala bango bahypocrite. Mosusu komona ke mpo afélicité ne moninga mpenza ndenge moko mpe affaire, ndenge avandaki na kiti, bazotune motu bwabi wi, nayebi ye aza boye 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 boye, azofélicité te. Nyonso ya Kongo, motu moko te atikala ye koloba. Babandi ya bango kimia, baoyo ya libanda nde babanda koloba. Ya Kongo, moto ya liboso ayaki kaka komanifeste ke album eza te, ezali JB Mpiana. Ye nde akendaki alike na page officielle ya Ferre Gola, epo alobi ne félicitation oyo elaki JB Mpiana. Et puis Héritier bayo oleka mpe na baémission dernièrement, bayo olobaki album eza bien, badéplique kutu balobaki mpe. Donc ya plusieurs. Donc soki baartiste bango bareconnaître, ebongo sikoyo ngai na yo bato tobetaka musique yango te, ka plaisir kaka apesa elengi na monoko, c'est ça. Donc eza bafaux débat. Vraiment, merci beaucoup, papa na biso Emmanuel. Nayebi te message nini lisusu oyo okoki kopesa. Lokola olobaki ke okobima nokala te, biso tokokontinue na biso moke moke kotiama bacommentaire ya esengo mpe ya nini, mosala nde ekendele. Nayebi te message pesa biso. Kaka famille Gola. Opération eza simple: compter à zéro, tosomba album, tostreame album et puis totala baclip na chaîne YouTube. Eloko ya mosusu tokobakisa, bagaulois tozala biso tofocus na album na biso Dynastie. Totikzala mpe très éveillé mpe très attentif. Soki toza focus na album, elobi te ke eloko moko eya na ndenge ya buzoba, totika yango mpe eleka. Non, nous sommes attentifs, tolekisa buzoba te. Mais elobi mpe te ke soki tolekisa buzoba te nde tobosani album. Non, toza focus na album, mais tokopermettre mpe te buzoba ekoma. Oyo moto aye kosakana na komba papa Herve, tokoya koredresse ye. Mais toza focus na album na biso, na artiste ya biso. Moto asime te, kaka biso oyo bagaulois nde toza na droit. So tomoni eloko esepeli te, toyebisi eke te tosepeli na oyo. Bolanda message na bato aketo oyo batambwisaka maloba, bomema loba papa. Biso bagaulois ezala bongo, biso moko nde bagaulois. So tosepeli na eloko te, nde toza na droit koloba ndenge tomesalaka toujours. Mais bato ya libanda oyo nyonso aya koattaquer artiste na biso Ferre Gola, akokutana na nzela na ye na bagaulois na bagladiator, tokoredresse ye. Mais au-delà ya mipepe wana mike mike, objectif ya biso ya liboso eza nde Dynastie. Toza focalisé na album, toconsommer album na biso, tosomba, tostreame mpe toyotala bavideo ya clip ndenge esengeli. Wana nde eza objectif numéro 1. Baoyo ya ezali nde vigilance. Oyo atake papa Herve, toye korépondre ye ndenge moko alobaki. Bagaulois oyo atake na 3 heures, na 3 heures 3 minutes babimi. Mais bagladiateur soko atake na 12 heures, na 12 heures 5 une seconde toza déjà wana. So ya une minute tobimi. Pas d'attaque vraiment. Toza bongo, tozala bongo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa na biso Emmanuel. Vraiment merci na présence na yo. Nayebi ke banouvelle tozelaka mpa na yo, opesaka biso banouvelle mpo toyaka. Ata mwa une heure, mwa 1h30 tosali mpona kosala ba promotion na biso ya dynastie, esa bien. Merci. Merci beaucoup, papa biso Emmanuel. Na oyamba papa na biso X Box mpo abengaki. Voilà, toza kaka awa, la famille. Tozali toyamba papa na biso Xbox. Allo, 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 mama. Bonsoir. Bayuma, bayuma, bavida kala, bayuma, bavida kala, mama. Ah, bayuma, bayuma. Vraiment. Vraiment. Bakobela maboma, nano babeli maboma te. Bakobela mitu. Nayebisi yo. Ah, alors ça, c'est phénoménal. C'est juste phénoménal parce que ntango nazomona ndenge nini bazobela mitu, donc epesi bango, comment dirais-je, le mur de Babel, nini ya Babel oyo ekweyaki, mutu na mutu akomi koloba langage na ye. Vraiment. Po nazoyoka bango na mosika, nazoyoka bango na mosika, on les entend et tout, qui disent des trucs assez Bazoyoka bango bazolela kaka na mosika, bazodiembela. Bazolela. Bazoyoka bango mosika, oh, toyebi ndeti bazobeta bango bafimbu na enfer. Donc ndenge eza wana sikoyo, bazomiyeba te toloba nini, tosala nini. Oh, tu vois, le problème maintenant en est que le problème maintenant en est que ils n'ont pas d'argument, baza na ba argument te. Vraiment. Jésus lui-même il a dit, lui-même il a dit, lui-même il a dit, lui-même il a dit, excusez-moi, excusez-moi, lui-même il a dit: ses œuvres parleront à sa place. Ses œuvres à lui, à Ferre Gola Jésus de Nuance, parleront à sa place. Donc il y a rien à dire. Oyo nyonso wana oyo baoloba wana. Oh, bayuma, Makelele ya wenze. Bayuma. Baoloba makelele ya wenze, makelele ya wenze. Nayebi te ke bazalaka mpenza boye. En fait, Bakolonga te, bakolonga te. Xbox bakolonga te. Biso toza kaka likolo, tokende na bango likolo. Ça ne passera pas. Il n'y a pas moyen. Kaka ndenge collègue nanga auti koloba wa Emmanuel, on ne laissera pas passer la bêtise au nom de Ferre Gola Jésus de Nuance. Nous n'allons pas leur laisser propager la bêtise sur son nom. Nous n'allons pas leur laisser venir raconter certains racontages par rapport à leur stupidité. Non, il n'y a pas moyen, pas cette fois-ci. Nayebisi yo. Ils sont Vraiment. là, en fait, ils sont là, ils n'ont pas la capacité de venir, et puis, comment dire, de faire leur travail comme il se doit. La seule chose maintenant, ndenge ye moko Ferre Gola alobi, ndenge ye moko a répété yango encore une fois, bayuma, ah bayuma, bozangi maloba, mutu na mutu akomi koloba munoko na ye. C'est ça qui me fait plaisir. C'est ça qui est tellement touchant. Et franchement, j'ai dit aux Gaulois et à tous les gladiateurs, na minute oyo, paix à vous, car le travail n'est pas encore fini. Le travail n'est pas encore fini. Donc, moyen tolembisa exacté. Allons-y, allons-y dans toutes les plateformes. Allons-y, en tout cas, sur ce point-là, je tape fermement mon coup de poing sur la table pour dire que nous ne pouvons, la seule chose à laquelle nous pouvons dire merci à Ferre Gola pour ce qui vient de nous donner comme, comment dire, un meilleur album. En fait, nous devons aller streamer, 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 streamer. Le Gaulois, les Gauloises, pour ne pas dire les gladiateurs partout dans le monde, les fans de Ferre Gola, je suis des nuances. Si, si, soki boyoki bango bazoganga, soki boyoki bango bazobelela par-ci par-là, bayuma, bayuma, balinga ba distraire, bayuma. Mais quand il faut, nous reviendrons. Et s'il faut que nous puissions vraiment taper fermement le coup de poing, et nous allons le faire avec force, quoi. Car ces Yuma n'ont que ce qu'ils méritent. Ils n'ont que ce qu'ils méritent. Ah, bokida penda kala, esopi bino. Omoi bayuma yango batondeli wapi? Bayuma yango bake wapi? Baza wapi bayuma? Baebele, baebele, baebele. Bayuma bakote moko boye, ozomona bango baloba mosika, baloba mosika, on se dit: mais ils sont où là, en enfer? Makelele ya wenze, makelele ya wenze. Makelele wenze mama, makelele wenze. Baolonga te, biso toza kaka dynastie nde makambo m Amazon tima mbango. Dynastie nde dynastie. Omoni ndenge dynastie ezolobisa bango, omoni ndenge ezolobisa bango. Bakopakata. Fredi Bozila na mama Micheline Poto, bastaff ya Michigan nde batelemisi bendele ya Emergence TV na kati ya USA. Staff wana esimbami na Fredi Bozila, Micheline Mpoto, Telesfor Bulanda, Kadi Mpoto, Hortense Mbombo, Gervais Boumani, Emmanuel Bolingo, Gabriel Sikabwe, Hortense Mbombo, Pilchini, Bonheur, Bonheur El Pilchini nde bastaff wana esimbi Michigan.